Comment ça va? Ça va bien. Avec Jésus, tout va bien. Avec Jésus, tout va bien. Comment ça va? Ça va bien. Comment ça va? Ça va bien. Avec Jésus, tout va bien. Avec Jésus, tout va bien. Pe batalisanga inconvénient ya ba il faut que bongo la motema ba o bazaki na forme ya banyama bambwa eza ba o basansa nzoto na banyama donc ozala mbwa na yo oboyi kobala mwasi osala rapport na mbwa obie basi basala rapport na bambwa na banyama na mabata eza kitoko te pe na bifurcation ba ange ye wana na epe na porte contrôle il faut billet wana osima na mabongo te po loba noke yiba billet kuna na deuxième clôture na monaki bato bakonda baza na santé te bato ngo banyoso na kati ya clôture wana baokosula kaka omonaka bato bazokosula babike o bato bamela basigarete nga alobi bamela cigarette siko baza wapi baza kote o babi te baza mokili nano bakufa te eza bato ebele bazopose nga question o mama de baba apesa biso verset ya cigarette ebele on a Bible verset à cigarette ezate mais nza ba yebisi ngake Ezekiel 8:17 la cigarette tala cigarette e bamela bana ko sala expérience même eroso songa na mokini tala nde batu ba mela cigarette bamela ngo boy anja tuninga yo mona place bamela cigarette boy Nabi na monate abiso moto amela bon ba benye liboma cigarette nyonso milinga ekenda likolo abi oyebi pona ni ekenda likolo nabi na yebite abi milinga wana ekenda ti likolo eza ba anjo batia bazwa milinga wana ba o classer yango chaque jour ozomela milinga mati omeli na tongo ba classer omeli na midi ba classer omeli na pokwa ba classer tala na kala egoïste oyo ezala na bato ya cigarette moto ya cigarette ata aza na mbongo ne ata mwasi nazangi mungwa so abomba mwa 200 ya cigarette ata mama azolela aobimisa yango te ebosomba mungwa mpe tala nde bazala soki cigarette eza te akobeta makolo tiki ngasa na suka ka koluka cigarette mpe remarke yango bango na bango bazala bolingo makama microbe ezala te cigarette moko bakomela ata bato 1000 o abeni apesi moninga o abeni do basinya mafuke toza bato kokufa yo mwana nzabi komela te ebe opose question epesa verset zwa Ezekiel 8:17 eza na kati bible eza forêt équatoriale mwana nzambe okomela yango te ezobebisa bapoumon ezobebisa santé na yo mpe epesa masque de vieillesse eza bongo cigarette eza masque de vieillesse oui so mais la cigarette mingi ozo nuna pe avant obila mama de bolo bona mone longa mo bimelinga azamwana motote po akosangai abongwani pete po awangana nzambe ya le nazarien le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Atako babakola ki mafuta na musakolima lelo ya yobolingo bateli le Nazarien lipamboli oyo mona na katempeni mama kandelobi kolapye mapapu masope mafuta tokokesitana longo na nzambe oyo babenga na makomi sango malamu ya Yesu Masiya ekote ya mabisika nyonso mbote shalom na bayo nyonso tu na ngongo bakolanda biso na bisika bozali tika ete nkolo Yesu Masiya apambola bino nyonso tu la princesse de l'éternel alingi bino mingi toza elongo na bino na kati na émission témoignage bisika bato bamoni loboko na nzambe baexpérimente makambo na mokolo Yesu mpe na moni satana babetaka miso mpai te kasi bazongelaka la princesse nazali bongo na mama Deborah et puis na mwana na ye ya molimo apôtre Michael napesi mbote mingi
na bayo balingaka mingi chaîne oyo pe basabonaka massivement yo oyo koti pona mbala yambo tala na se cliquer s'abonner pona lokuma nkolo Yesu Masia et puis partager témoignage oyo pona bato balanda mabomba mi ya makambu ya likolo ya lola. Alors na yango osenga na régie ba balancer les éléments moko pona lokuma nkolo Yesu et tokozonga po tobeta masolo ya témoignage ya maman Déborah. Régie à vous. Nazokatela nzambe losako na se siko tozokata losako siko kuna nalingi nakatela nzambe losako awa on y va allez katela allez tozozonga tikela katela s'il vous plaît, Olingi lipal, Olingi kopot, Olingi mosala, bona nini. Merci de retour sur ce plateau. Merci beaucoup à Yves et Bolofa, M. Fayoulou derrière la caméra, à Maman Laurien Labala, Papa Guy Labala depuis l'Afrique du Sud. On est ensemble, Marlène Bouy, en Afrique du Sud, les Kinangamoko, et pour Kapa, Nekab, les États-Unis, Zambe, Nalola, Apambolayo, Yamingi, et Yabongo, Napesi, Bisusu, Mingi, Bambote, Koleka, et pas ya Maman Betty, maman chérie, na Usa, Bisiko Zali, Maman Foura, Tabou, et Papa Kaïs. Nazaï Longo, na Maman Déborah, na Pessi Mbote. Mbote, maman. Shalom. Shalom, maman. Bonne santé. Un peu bien. Comment ça va? Ça va bien. Comment ça va? Ça va bien. Avec Jésus, tout va bien. Avec Jésus, tout va bien. Comment ça va? Ça va bien. Comment ça va? Ça va bien. Avec Jésus, tout va bien. Avec Jésus, tout va bien. Merci, tout va bien avec Jésus. Atako satana ko bundisa nzoto mais molimo ko simbate eza nkolo mission ezana mulai mama malobo mboka yo to yokayo bonne santé. Santé ça peut bien. Ba faiblesse ne zakaka mais sinon t'es équipé. Voilà totikelio tango pesa bana na nzambe mbote et puis au côté la personne na ba 4 portes tikala kolobi le na tuno mutuna te poto filer déjà signalé bango vendredi déjà oyo
vendredi au betano lisolo bana nzambe bala vraiment na pesi mbote na bana nzambe nyonso na basali nzambe nyonso na mokili bobima surtout basali na nzambe o a Congo na pesi bino mbote nazo pesa mbote na ba onyo ba landanga na ba onyo bazo ko interceder ponanga na ba onyo bazo contribuer pour na ministère oyo na pesi bino mbote vraiment na bosani binote tokokutana nde vendredi awa na kati esika oyo na live toza na ba question face à face o préparer question na yo opposer o reçoit réponse tokobondela pe pona babeli ba onyo baza na problème baza na maladie ba onyo baza na makambo ezotumisa bango vraiment tokosala ngo ndenge nzambe alobi na mokana ya Luc chapitre 4 verset 18 alobi esprit ya nzambe eza na kati na nga apakolinga po annoncer la bonne nouvelle na ba pauvre pona fongola ba onyonso eza mato ya kokufa bayoka ba captif babima na ba prison ekokokisama vendredi na 18h vendredi le 30 donc dernier vendredi à mois d'avril vendredi o ya lobby le 30 ba prière olingi lo sambo mama Rosala wana olingi question a Rosala na sukisi ekoloba papa Michael Mbote mama onsa boni kimia nzamba azobatela kaka ndenge ozomona biso bien habillé merci maman nangai nangolo voilà bete sona na quelques secondes du sola vendredi bana nzambe bazana ndenge ni bana titid nini na pesi bana nzambe nyonso mbote ndenge bazolanda biso rendez-vous nyonso d'abord si Christ n'est pas là ezalaka pasi pe ezalaka na réponse te mais tozana kondima parce que ezali musala na ye que Christ ye moko kozala maître ya rendez-vous wana peu importe distance loboko na ye ko traverser ba frontière ba continent et kozala vraiment opérationnel donc na vendredi le 30 à partir il y a 18h chargé zala vraiment branché mais ka ko centraliser ba occupation na yo pour que ozala live olanda vraiment nyonso oyo ozwa na témoignage pendant et bandeliti na partie oyo parce que ça finalité te ça juste une partie déjà il y a grande au maman pesi question na yo oyo koki ko poser surtout oyo ko contribuer na message oyo ba pesi yo pour la spiritualité ya vie na yo soit na ba difficulté problème nyonso zanango na kondima pe yo zanango si tu es quelqu'un azan près na yo ndeko malade to nini meka kozala na ta ya kozala na pembeni pour on va prier ensemble na libonde lindenge moto ko sangana no croyons que nzamba ko sala ba faveur rebelle na lolenge nyonso pe ko linga o meka nzambe na yo faites là parce que zali moment o ko senga ke mwana nzambe nyonso a saisir bénédiction na ye na occasion wana. Merci beaucoup. Alors yo mutozali na cadeau pour la maman Déborah. Vous voyez nous continue à on ko la toucher ce molimo na nzambe toucher tinda ngo alors na mkolwana donc remettre après mission première partie il y a témoignage net remettre yango alors mutozali na fond na yo pe na ndenge afongoli makambo nkola pesa ki apesi yango ye mokalbaki ete ilobi pe na makomi kabola na moto yo ate yo liloba kabola na ye mbozui na yo voilà alors ça vendredi le 30 donc dernier vendredi à mois d'avril na partir il y a 18h heure de Kinshasa tokoto pour na été to pamba mana live wana mama Déborah batpa c'est pas na ngongo na mais l'autre zana te kende na lelo aussi sa 4e porte au baki au filer lelo malobo mboka to zo continuer na témoignage na biso to lobi makambo ebele ya mondi so to lobi ke vendredi to kata to bondela nan pour ce témoignage za mulai yango to aussi sa première partie mais koza suka wana te deuxième partie kozala to lobaki ndenge to bimaki na Nouvelle Jérusalem et to zaki komata na ebisa bino ndenge to komaki na bifurcation kuna penza jugement ezate kaso basali signe olandi côté ba otinda yo sikoyo moko mitala mokolo ngo ekozandeni pe to lobaki to komaki na porte vraiment so zana ticket to okota te mais ticket ngo pe kangama na maboko te pe to mona ki ndeni to kotaki bato ebele bazotuna na ba question ke mama Déborah yo lobi ba chiffre 77 eza nzambe bon ndenge ni to mona ngo na biloko komi biso koto na poto to komo banga kosoma biloko eza na ba 7777
nga yebisi bino que chiffre 7 eza la perfection mais oyeba te biloko wana so eza mabe so eza malamu biso moyen tojuge yango te pese biloko nyonso napesaki réponse bo biloko nyonso tozosala bazosala wana mokili o Satan aganya mais eza te ke tokoboya kolia tokoboya kolata tokoboya kosomba mpona biloko Yesu ye moko alobi ke bolia nyonso baoteka na wenze par l'action de grâce c'est-à-dire osombi eloko ata omoni batie bamarque de la bête na kati pamela yango so pa makilama Yesu okosalela eloko wana pese so kobandi koboyaka biloko nyonso seke na telefone tokoboya yango or ke telefone eza yo moto osali te bilamba eza moto osali te oyebi te nde moto asala yango problème eza te ke bo banoboyaka babiloko eloko nyonso ozosomba so pa makilama Yesu pamela yango bondela Nzambe salela yango. Chiffre 7 c'est la perfection. So batie 3 chiffres c'est que triple ya perfection. Donc perfection ekomi kobulisama ya likolo eza bongo. Donc moto azupe eza changement total la vie na ye. Yango batie 3 chiffres mais ça te que eza chiffre ya Satan te chiffre ya Satan eza 666. Presque moto bato ba poser question pour comprendre. Na première porte tolobaki eza porte oyo batia kaka ba ama bato baza vivant na mokili mais basalela Nzambe baza fondé na parole de Dieu bazo tambola pe na busanga. Na deuxième porte tolobaki ezali bato bayembela Nzambe. Pourquoi ba présenter bango lokola ba amike pour c'est moi na moki ayoka sonité so azobina so azoyemba ata bosani lokolo kuna azana yete yango na pesa bino même exemple na nga enazali na âge ya ba 9 ans na 4e primaire et tozaki ba pionnier mobutu et to bina couper na ngai kwei mengano occupé tengo continuer ka ko bina pona nini puisque na âge na zaki wana no mona oka normal a moniter na sali mabe donc moto azo yembela Nzambe il faut azana kati il faut azana bosantu il faut aza oya yoka sonité sozo binela Nzambe yango na pesa bino exemple président Fachi tala ndeka binela ki Nzambe bino nyonso bomonaki na troisième porte tolobaki ba bébé oyo Nzambe tina na mokili bisika to uta ba serviteur ba servante bana Nzambe yo mokili eza bisote to yaka koya ba amna bango pe eza kuna to monaki ba bébé pe ba bébé wana na lobaki batina bango na mokili bazokota na mabuma ba mama oyo Nzambe alingi atini mutu na mission na ye na mosala na ye pe ba yebisanga lisu ba bébé mosusu bakota na nzoto ya bato ndenge Saint-Esprit ndenge akota na nzoto mutu akota pe na forme ya bébé a pembe donc sans tâche sans lisu Saint-Esprit azana lisu muté après to bimaki wana tokenaki nde na 5 clôture na lobaki boy premier clôture eza bisika batie bato oyo ba bébé o basopa bazemi ba bébé mike erozui ozemi osopi yango ero boti mwana okebwake na kalamu ero oboti mwana otie na sachet okebwake so wapi donc bana wana nyonso oto bwaka oto sopa bazemi baza na première clôture na côté gauche on bake na lifelu baza wana bazozela ba parents na bango do basimbi kisi nyonso omela opesa ye mwana simbi pe na maboko basimbi bakisi na maboko basimbi baposenga pe ba question ebele balobi siko net ba docteur so ba memeli docteur mwasi oyo mwana koti na kati ya ba trompe est-ce que docteur atika ya kufa na bite wana ezaka ya malade ozoloba bien mwana koti na ba trompe mwana koti na ba trompe azali so mwana normal te aza mwana kasuka ne kokufa wana balongola wana ka malade avortement bazo boya eza kozwa kisi opesi moto ke mela mais soki moto par exemple zemine ezaki ya mabe mwana na kati ya baby soki basali kirita babimisi eza lisumu te soki pe moto amela déjà kisi mwana poli na libongo so basali etiritage eza lisumu te lisumu ezoya mwana poli te mais yo ozwi kisi opesi wana eza mabe pe batalisanga inconvénient ya ba lesbienne na ba homosexualité nazo yebiso ke omoni lesbienne ozosala wana eza lokola wana mwasi na mobali bobalani mwasi na mwasi to mobali na mobali ata na bomoto bobala te na déjà monde boza déjà na bana pe eza lokuta te kana mateya oyo nazwi bato ya ba lesbienne baye na kirire bango bazondima baza na bana bango na déjà monde o babota
n'esprit bozo bota bana mais du fait que boy ko bota na bomoto oboy ko bala mobali oboy ko bala mwasi po bota okomi siko ko bala mwasi na mwasi mobali bobota na deuxième monde nzambe akopinir bino bana wana bazozela bino il faut ko bongo la motema ba o bazaki na forme ba nyama ba mbwa ezaba o ba sansa nzoto na ba nyama donc ozala mbwa na yo oboy ko bala mwasi osala rapport na mbwa obie basi basala rapport ba mbwa na ba nyama na mabata eza kitoko te bamosusu oyo baza lokola soki baibu soki banani eza bato basa ba lesbienne ndeko na ndeko eza péché même ata mwana papa na ke bota hier même ata mwasi ya papa na bino papa na bali mwasi mosusu mwasi wana ye na bana yo mwana kosanisa nzoto na mwana wana te boza bandeko boza makila moko ye mwana wana bimi na makila mama yo bimi na makila papa. Donc il faut tout battre là, mi beko nyonso pour te so préparer au kena enlèvement. Ko kena enlèvement ça li pendant vous battre, bon moni déjà na carte de bifurcation, contrôle ça. Tala nan kana séjour de mort kuna. Ba ange ba telemi na BP, na bifurcation. Ba ange ye wana na épée, na porte, contrôle il faut billet wana. Aussi na mabongo te pour le banoke yi ba billet. Et ça billet moko so solo za mwana nzambe, billet ezotamola na espace. Il faut au bon la motema, il faut que soit makamo sérieux. Après to bimaki na clôture, to kota na deuxième clôture. Kuna na deuxième clôture, na monaki batu, ba konda baza na santé te. Batu ngo ba nyoso na kata clôture wana ba okosula kaka. O mona ka batu bazo kosula, o mona ka batu basala ba rim tse ba kosu. Batu ngo nyoso ba lié ba ngo ba bandi na panzi. Bato ba kondi penza na monoko batete ba cigarette na monoko batete ba pilule na monoko batete ba pipe na monoko batete donc ebele baza santé te nde na tuni o banani bato banani babike o bato bamela ba cigarette nga lobi bamela cigarette so baza wapi baza côté o babite baza mokilo na bakufa te bato to moni bakufa te baza en vie ba o to mona ki na séjour de mort bazaki bakufi mais ba o bakufi te azo vivre na mokili ranjo nyonso bato bakufa te donc eza ba am bato bamela ba cigarette na mokili place nzambe ake kotia bango bazo kosula na des autres donc repos eza te watu pona ni ba kosula bo pona ni ba lié bango ba bandi na panzi nde ba yebisi gake yo yebate cigarette oyo cigarette epesa kosu ngabi cigarette epesa kosu donc ba kosu to beleza cigarette ba lobi te cigarette kosu bobelaka boko okobela kosu na lili ya ba fièvre ya boye mais mingi o baso loba ba kosu makasi wana o ça incurable ata ba traiter aussi la te ce que moni moto abongo il faut que tout naie est-ce que mela cigarette ata ya melate tout naie baboti ne ba no melate ata baboti ne ba melate tunaye ba koko naye ba romelate ba kokoloko naye ba melate démon wanande ezo crier bango ba maladie mingi o bozo yoka ya ba kosu ba bronchite ba asthme ba paiement mingi la plupart ba maladie wana ezo ya na ba cigarette ba bibo mela cigarette est-ce que bino bo tanga nano na kati ya papier cigarette nini ba koma vraiment franchement parlant enza malobelanga eloko batu nyonso ata na kati ya mokili to bandaki kodécouvrir eloko wana te toyeba pe te nzambe alobi botala na papier ya cigarette bon moi tobekri mowa mike bakoma ye tabakoma azokoma ke cigarette ezodétruire nzoto mais bino bozomela yango mpo nani bino bomela yango te nde tovérifiaki kozonga na nga ere na elobi likama wana nde tobandaki kovérifie tomoni yango topubliaki yango partout na mokili botanga nde bakomi na cigarette nga tuni na bi mais tabako ngo moto yango asala ba cigarette ayebi ke cigarette eza mabe nde nini omelisa bato babi te ya oluka mbongo na ye yo moko tanga bible te babi na kati ya jardin de Dieu nzambe atala banzete mibale ya bomoi na akufa bon nzambe ayebaki ke nzete oyo akufa ezoboma bato mpo nani asalaki yango basali yango mpo batala baingrédient baza banani oyo baza batetu mpo bakoliaka nzete wana mais moto ya mayele so bapesi ya kolia te aloba nzambe ase akoya
donc moto oza mayeli ye akopose question te ke mpo na nini basalaki cigarette ye akolobaka nzambe aboyi yango eza bato ebele bazopose nga question oh mama de papa apesa biso verset ya cigarette ebele on a bible verset ya cigarette eza te mais nzambe ayebisi nga ke Ézéchiel 8:17 nzambe alobi eza abomination na bato oyo bazwi batabak oyo basangisi na matiti oyo basangisi na mandalala batia yango na bazolo na bango orke na epoka kala babanomela cigarette na monoko te na epoka kala babanomelaka na zolo epuis tuna bato oyo basala batumbako oyo tiaka na zolo basala yango na mandalala nga na participa na bamboka bambala naomona place baosala yango na mandalala même ata basigarete oyo nyonso oyo bozomela basala na mandalala so tuni bato bavanda wana place baosala donc nzambe akosa te nzambe alobi eza abomination bible eza monene kotiaka eloko nyonso ka teme te siko na tuni me mpo na nini baza na babandi na panzi bango nyonso balie bango babandi mpo na nini balobi babandi oyo balie bango eza milinga ya cigarette nabi milinga ya cigarette eke ekoka ndeni na panzi milinga oyo etambola eske ekokoma bande babi yo talaka te nde bomela cigarette yo omona te bamela cigarette tala cigarette bamela bana kosala expérience même ero ozozonga na mokili tala nde bato baomela cigarette bamela yango boye ange atuninga yo omona place bamela cigarette boye ngabi namona te abiso moto amela bango babenge liboma cigarette nyonso milinga ekende ya likolo abi oyebi mpona nini ekende ya likolo ngabi nayebi te abi milinga wana ekenda ti likolo eza baange oyo batia bazwa milinga wana baoklase yango chaque jour ozomela milinga emati omeli na tongo baklase omeli na midi baklase omeli na pokwa baklase te ekoma file ya monene soki ekomi file ale yoka na se ya mokili oyo balie yo file wana na panzi balie yo file na panzi ekomi neti kiteni elamba eba ekolie na panzi na minute wana quel que soit les conditions obela maladi ya kosukosu so obeli TBC te obela asthme so obeli asthme te bronchite so obeli bronchite te bamaladi ya bapema wana obela yango epuis na minute wana so oza na bande wana na panzi ata oke hôpital yango oyoka amelikisi na ndenge nyonso esima te ekosima ndenge nini oza na bande na panzi mpo maladi wana esila ifo ke tubela ke namela cigarette nzambe alimisa nga na komela lisusu te ere ozoloba bongo omona mpe babande ezopasuka mpese namonaki bato mosusu babande epasuka yango moko nabi bande ezopasuka mpo ani babi moto na mokili abongoli motema ela bongoli motema bande mpe esa nini epasuki kote ope omoni maladi esili tomona yango tosali yango na bato ebele tokomaki na mboka mangai papa moko aye kosukosu bamemi hôpital na ndenge nyonso esila te nga nayebisi na bi nzambe ayebisanga ke bato nyonso bamela masanga balia bango babandi na panzi ye alobi namela cigarette na mbala moko toyambisi ye yesu topase délivrance kaka wana azongi contrôle TBC esili awa na Kinshasa pe jeune garçon moko étudiant azolanda doctorat na médecine na Inikin bayaki na ye bakende hôpital maladi esila te nga atuni yaya omela cigarette alobi namela ela ye kotubela sengi pardon to passer délivrance to prier pour basinga bafile wana ekatana garçon wana akoma bien lelo aza soki na première licence na deuxième licence en médecine santé nezonga kitoko donc nzambe akosaka te yo so badike etika cigarette otika ngo te kala égoïste oyo ezala na bato ya cigarette moto ya cigarette ata aza na mbongo ne ata mwasi nazangi mungwa so aboma mwa 200 ya cigarette ata mama azolela aobimisa ngo te bosomba mungwa mpe tala nde bazala soki cigarette eza te akobeta makolo tiki ngasa na suka kakoluka cigarette mpe remarke yango bango na bango bazala bolingo makama microbe ezala te
cigarette moko bakomela ta bato 1000 o abendi apesi moninga o abendi donc basinya mafuke toza bato kokufa yo mwana nzambe komela te ebe opose question epesa verset soit Ézéchiel 8:17 eza na kati bible eza forêt équatoriale mwana nzambe okomela yango te ezobebisa bapoumon ezobebisa santé na yo mpe epesa masque de vieillesse eza bongo cigarette eza masque de vieillesse oui so ozomela cigarette mingi ozonuna mpe avant obila mama de bolo bona mone longa mo ebimeli nga na olia bakiti na bamesa atanya ukondoko namona yo nachayo na mwamba na minito na kata pena katikati ya saki ya fufu. Oui, alors est-ce que tu bonjour Boni et l'autre côté et puis qu'il y a mon bureau à travailler tes micros donc dès que ça on a eu galère na niveau 0 tout ça la boy moi il naza na mbongo vraiment mingi te mais nazo tchela bino moi mukio naza nango na agence moko boy Nazareta qui dit sérieux. Oh maman comment des bons donc yo pesa au fouti mbongo kuna partir à poto biso to ya to jibilo na bengi ya Scotty agence moi ifungami comme nango Nazareta na kufie agence lisusu ndeke sansu mulongo kuna pona zela susu kuna eza mambo mulongo te yesi afuti mbongo kuna partir à poto biso tozoke ko récupérer biloko oli tika boyeko yiso mona makamba bongo na monte bat papesi mbongo kuna biloko ko récupérer biloko oli na agence ezalaka mais yango ibandi mama leki nanga yebisi ngai me na ndimi te nalingi namona kimona mbeso mpo likamba boye na monde nani esalama te mama yebisa ngai bapesi mbongo kuna biso to récupérer biloko kolia awa ya solo boutique Nazareta ezali boutique ou ezali ya distribution ya produits alimentaires tosali po tosunga bandeko oyo même ba oyo baza na peu de ressources comme la poété bandeko on baza à niveau à Kinshasa même avec un petit rien donc à partir à $10 $15 donc so na mbongo te ndeko na pota ko sunga yo a ozika biloko kolia Maman Nazareta nzamba pambola ya bakise mikole belé awa na sena mokili et bongo awa tozawa poto yeba adresse awa la boutique Nazareta est ici à Kubungate toza sur avenue Monkoto numéro 1 direction Elengesa face à face na église catholique Saint-Vincent direction Elengesa Monkoto numéro 1 à face à l'église catholique Saint-Vincent d'école. Bon numéro de téléphone, vous avez monté déjà vous avez nango, on a 3 numéros pour Paris, vous avez un numéro pour la Suisse, vous avez un numéro pour la Suède. Non. Nazareta. Vous allez la Congo Sili. Julia, ngana kangisa kia fufu. Ya modé, yo bandika na fufu. Oui, pour la Nazareta, dans un système en bimbi, dans Bongo Shingo. Bon, ok. Vous allez Silio. Qui dit sérieux. Avouez l'amour de ce Dieu-là. Bana nzambe napesi bino mbote bino nyonso nalingi koyebisa bino boye vendredi toza na live awa na kati ya Nazarea vraiment bino nyonso ozala prêt bato nyonso baza na baproblème boya kolanda yango biso tokozala face à face na bino bato nyonso balobaki ke baza aposa mama Deborah bapose baquestion mama Deborah akozala na bino bopose baquestion na bino baréponse na bino mpe bokozwa boyaka bino moko te bamalade zwa moto oyo azobela moto aza na problème tokosambela nzambe akopesa biso solution vendredi oyo le 30 avril biso oyo tokozala ensemble bino nyonso boya banimero batie kuna na se eza oyo bokoti na contribution na yo puisque oyebi kaka bapare yo na nyonso eza mbongo donc ntina yango vendredi tokokutana à partir ya 18h tokoloba tokobondela tokosala bapriere ekoleka malamu nzambe apambola bino na kombo na Yesu Kristo. Oza raison akoma masque de vieillesse o ajuana bakoma ko batata mibimo moi jeune garçon oui avant ça babi bato o a cigarette
ba omona bokozi alola te à moins qu'on se repentir et nano kufite bongola motema na yo changer tika yango nzamba osala grâce parce que Yesu akufela yo na croix. Maman pardon et bongo yo vika la cigarette et bongo bateau bachaka ya zolo inokende te bato azolo namoni bango na babandi na pazi mezolo mwindo namoni bango susu minoko oyo monoko efimbi mopazi mobo meme lingi ebima nabi o banani poni monoko efimbi boye pona ni milingi ezobima babi eza na cigarette mosusu bazwaka kote oyo nake mona ngo na mboka bambala kote ya pai nde namoni yango ya live boye na miso mibale donc otie moto na cigarette olio omela kote ote ozwi kote eza na moto ene oloba boso bambala baza baolanda omela kote moto batie na monoko nake mona yango siko evinu labi modeli na cigarette vraiment est-ce qu'on se raisonner kosala bongo te bazole koma mwindo ngabi totiaka oyo ya mwindo mpo na basinésite mpo na barine nini ekomi lisumu mabe babi ere ozotiango lokola kisi eza lisumu te mais so otie lokola kisi so obiki osala nini mais bango batika te ekontina nzambe abike batika te ata sinésite esili azokontinue ata esili te azokontinue nde nzambe alobi bo ere okende na hôpital so bapesi okisi maladi esili te basala nini bachange bakisi mosusu mais yo kotikalaka na wana chaque jour ozotia zolo mwindo ke sinésite nzambe abi wana bokosi bozwi kote milinga botie na monoko ekozikisa bino bapoumon nzambe abike etala demo ya cigarette malédiction nango ekotina tina 4e génération eza bamalédiction ebele tosubir lelo oyo tolela mpo na ninga mpasi ya boye mpo na ni boye tala bato bamela cigarette peut-être bakokoloko na yo tala lelo tosouffrir eza babi yango abomination bainsiste yango na mokana Ezekiel 8:17 babi abomination eloko nzambe insiste bakorrige nzambe te nzambe babi bozo korrige nga mpo nani e nasala mokili bomona yango e nakelaki motu bino bozalaka e napesi mibeko na nga bino bokorrige nga boza banani mpo bokorrige nga nzambe babi moto akorrige nga te nzambe azoloba ke omoni nde baokorrige nga na bamakambo oyo oyebisa bino mbe na makambo adi mpo nani bokorrige nga te na makambo ofrande bagalati 6 bozokorrige nga te pwani bino bokorrige nga te nzambe azosepela te nzambe abi moto akorrige te d'ailleurs alobi na Bakuk so otangi na 12 malheur na moto oyo azotonga mboka na makila moto atonga mboka na makila ezaka bato asese okili te baoboma bato te na yo moto avortement otongi mboka na makila otongi bandako na makila nzambe aosepela te totika biloko wana nde toke na 3e porte na 3e clôture kuna na 3e clôture na mona bato do bato mavuma evimbi bato bakonda me otali mabumo ya bato evimbi penza do bato basuba na désordre omona moto motakala moto na miso abana azosuba moto aye na kokota babandi kofinga désordre na kingo balatilati bachenete ya babouchon nga atuni o lisuba nani babi bato ya masanga bato oyo bazomela masanga babitala mpe na mboka yango ekobo omona papa mobima azoka soni te na miso abana mike do omona papa mokolo azolula mwana moke ya 16 ans omona papa 70 ans viole mwana moke ya 5 ans do moye te ngabi makambo nini ono omona abi masanga bomela nzambe abi eske bozoyebake masanga ezopesa témoin pidicité tuna bato nyonso bamela masanga soki ameli masanga ebele akolukaka avanda na mwasi so aza mwasi akolukaka avanda na mobali de mwa masanga nzambe alobi omoni masanga na debi epesa motu santé wana flatterie ya satan na debi epesi o santé okomi mpe kitoko kanaka mwa moko ozomela wana mais après quelque bambula kaka masanga epesa yo kitoko ekawusi evimiso mwa libumu donc nzambe abi mwana nzambe akomela te masanga nyonso batie alcool na kati
eza malamu te masanga bozomela eza oyo eza sans alcool bosombi oyo eza sans alcool bomeli mais oyo boyebi ke eza na alcool na kati mwana nzambe amela te puisque mwana nzambe azoboya mwana nzambe akoya na impudicité te mais ere ozomela masanga ekotinoka na impudicité okoka liso kogene te mwana nzambe aza moto akomela masanga te bamosusu bapose bakestion baposanga bakestion na soki na lubumbashi soki na mboka nini baposanga question kembe bible elobi nzambe alobaki so boza na kati komela masanga te so bobimi libanda mela masanga na bi te nga mpe natuni baange baposa biso bakestion bongo nzambe alobi so nalobi ke oyo aza na kati amela oyo aza libanda amela te c'est-à-dire moto aza na kati ya parole de Dieu amela masanga te mais moto oyo aza libanda ya parole amela masanga so oza libanda parole yebi no nzambe te mela na yo mokolo nzambe mpe okutana nzambe akopekisa yo mais yo moto ozosambela vraiment soki mpe oza libanda mais mateya oyo etouche yo okotika no mpe avant okotika no mpe avant tika masanga bato ebele baotunanga mais yesu asalaki masanga vraiment question wana batunanga mboka nyonso nayebi pa wana mpe eke na motema no mpe ozozela question wana puisque eza question batuninga partout na tamboli mais madebra ozoloba bongo yesu asala masanga te yesu akelaki masanga te nga mpe na posa même question ka ndenge opose nga atuni baange bino mpe baopekisa biso masanga ebongo yesu asala masanga te ange abia yesu asala masanga estce na mboka wana yesu asalaka masanga masanga oyo yesu asala na mboka wana yokanisi babralima ezalaki te bamama basala bamasanga moto bazalaka te yokanisi masanga mbila ezalaka te mais mpo nani jésus azwaki yango te atini bato te bokende kozwa masanga mbila boya nango bokende bamama basala bamasanga bagene boya nango bokende na babralima boya nango yesu akobanga nani yesu azwaki alobaki teke bokezwa bamasanga kuna yesu asengaki bavase batondisa yango mai la vase batondisa mai yesu asengaki yango epuis bakende ozwa bavase wana wapi bavase wana bakezwa yango liboso bandako ya bafarisien vase asali te oyo basokola maboko orke na ancien testament ezalaki boye moto nyonso oyo akota na ndako ya pharisien so olingi okota na ndako ya pharisien nde toyawa na ndako ya masefani ifo osokola maboko puisque bapharisien babanomona bato nyonso bazalaka baimpire sikoyo bapharisien batia liboso bandako na bango bavase na bamai na kati sikoyo so bapaya baye avant okota ndako ozwi maboko osokoli wana balobi okomi pire mais so osokoli maboko te oza impire yango wana yesu asenga te bokesombelanga bakantine ya bien yesu asenga yango te yesu alobi bokezwilanga bavase bakezwanga bavase vide oyo basokola bamaboko asali te na bapharisien awa nde toza biso nyonso eza motu te amela mai na kantine ya douche nani amela mai na kantine ya douche yo ozwi kantine oyo ake na douche nango obani komela mai ata moko te me bayeka na vase wana babi yesu alobi batondisa bamai na kati ere batondisi bamai babengi jésus akei abondeli bible so détermine bien tanga yango bien ke ekomaki masanga sukali balobi te masanga alcool balobi te masanga eza na sidi na kati babi masanga ya sukali seke masanga sukali eza lokola baji eza lokola oa rouge babengani bavitalo bakoka yango babengi masanga sukali ekomi masanga sukali yesu abanosala eloko na eloko na ntina mpo na nini aponika bavase oyo ezalaki néglige bavase oyo basokola maboko atie masanga na kati na bango masanga ekomi atie mai ekomi masanga sukali vase oyo néglige eza yo nanga parole normalement ezalaki mpo na biso te parole ezalaki mpo na israel biso toza banation bato moko tozalaki néglige bible apamba to banosimba te na ancien testament mwasi apamba bandaki koteya te komata hotel vase néglige mais yesu koya na ye aponi kaka vase wana
atie mai c'est la parole atie mai na kati ya vase siko mai ekomi masanga sukali donc parole de Dieu ekomi masanga o babengi type Saint-Esprit na kati ya mutu moto azaki négligé lokola nga mama de bon on appelle ça exemple à mutu te pe ce son appelle ça exemple à moto olobake a cholinga netinga na yebisa bino za villageoise nazaki moto sans valeur na uti intérieur na uti mboka nazaki moto nazata na mwa valeur moko te mais Yesu azui mai nazaki vase moko o bandoki bazaki ko utiliser o bandoki babano fina na butu o bandoki babano ya na forme ba mari de nuit o bandoki babano ko lesa ba biloko a butu mais Yesu a visité nga azui mai o babengi parole atie na kati nanga era atie mai na kati nanga atie parole na kati nanga siko mai wana ekomi masanga sukali o babengi Saint-Esprit on azote ya yo lelo eza molimo santu no te ya yo donc eza bongo soki ozotanga Bible eloko liboso il faut que luka na pensée de l'Éternel awa nzambe alingi koloba nini pe c'est so tali bien masanga sukali wana ere bapesa bato baboya o déjà masanga sukali bamela avant tomeli déjà mabe totondi tokomela o te baye nango retard totonda déjà mais eza makambo ezopase lelo soki oteyi bato oyoka mama de bango ote nani toyoka déjà mateya biso bateya biso na père tel na pasteur tel naza mondimi ya tel naza motu ya tel bon oza motu ya tel est ce que obongola motema no ochange vie na yo problème à Jésus eza makambo akala te problème à Jésus eza makambo ya ville te ya poto te problème à Jésus eza kobongola motema so oza mondimi akala bongola motema na yo donc yango wana masanga o sukali bato baolinga omela yango te yango mona ata napesa témoignage o ata oboyi ata okomante mabe kuna epa na nga eza te naza na nga te nayebi ke masanga kala osi otonda yango me nzambe lelo azoyebisa oke mela masanga o asika tia maboko na monoko ere bafongolaki nga nayebi periode basalaki bralima ya bandu nouville babenga batu babanokemela te boye ozwa molangi te batiaka robinet ok omeli modele nyonso oyo olingi me namonani ere bato bakuti ere bazompela so atondi babanozwa misapi atie na monoko asanzi soki asanzi alazongi lisusu omela aye lisusu asanzi azongi lisusu omela c'est-à-dire bafausse enseignement ozwa baparole ya mabe ozwa tia misapi na monoko sanza yango bimisa yango landa véritable parole eza doctrine ya Jésus-Christ parole oyo Yesu apesi yango mpo topréparer église épouse Yesu aza na posa bato bakende enlèvement mais soki ozokangaka motema omoni ke eza maseki me nayebisi oke meme ata na ntango ya Noe bato bamona yango maseki meme ata na ntango ya Noe bato bapanaki kondima te bien aimé kokanga motema te bongola motema na yo masanga mpe ka ndenge eza wana ezopesa mpe milimo ezopesa mpe maladi na nzoto lokola badiabete eyaka mingi na masanga topase mpe bato ebele délivrance oyo kaka eza mwana moko na mboka bambala kote ya kikwiti na kwenge mwana mwasi azwi diabete mais ere nobondela ye nzambe azoyebisanga ke demo oyo ekotela ye mokolege azwaka examen d'état mwana mwasi wana avant asala examen d'état akendaki na bapaster babondeli ye mais ere azwi examen d'état olia azonga na bapaster akesepela na bar molimo mpe ya diabete esa nini ekoti mwana mwasi alobi mama eza solo ere nakeko nazwi examen d'état ka ere nauti bar tongo nango nde nabandi kosuba ebele nake basali nga examen babi diabete donc origine nango eye na masanga donc il faut kotika yango yo ozolela lelo o diabete tala origine na yo tala vie na yo ata omela te mama na bino amela te papa na bino amela te orke malédiction ezokende ti 4e génération mwana nzambe komela masanga te Yesu asala masanga ya alcool ozomela te bagene te Yesu asalaki mai
et comme J. Tobima qui n'apporte la clôture. Toke na 4e clôture. Kuna na 4e clôture na mona ba jeune fille, ba jeune garçon, na moni bato ebele ba magicien ba marabout, na moni bato ebele na kati ya nini. Kuna baza diriger na mwasi moko. Mwasi ango basi mibale batala ba porte. Ezo memba bato na séduction. Mwasi a liboso abimi. Et mwasi wana bimi azaka nzoto mike. Azaka nzoto mike. Alati ka elamba moko ya basinga mike lokola single. Tolo nyonso libanda. Talaka mwa jupa mokuse. Mipende nyonso libanda. Atietie ba rouge à lèvres na monoko. Akati basila atie crayon yebo esali S. Atie bobo esali S. Azui ba mascara. Atietie basili na miso. Tala ba mascara. Mwasi wana ye liboso batu wana. AFC bango suivez-moi. Je suis libre. Nous allons à l'Ifelo. Nena tuni mwasi onani. Pour nene azolo bate suivez-moi. Si vous ça suivez-moi. Je suis libre. Nous allons à l'Ifelo. Nabi ezani. Babi omoni bato. Awe zesika. Batiaka bana basi na bana mibali nyonso basa lolendo. Babi tala bana basi elateli. Bato monia basa na mokili bakufa te. O mona ki na séjour de mort ezaba o bakufi. Mais ba oyo basa na mokili. Babi elateli ebomi mboka. Tala bana basi na ba minije. Tala ba kola. Mona mwasi na miso ndeko nazo kasoni te. Alati ka jupa mokusa apazi makolo. Bino ba mama ba ange ba lobi ke bino pe bo mona ngo normal. Ke mona nga komi kitoko. Mais boye ba ke bana na bino bazo séduire bana na bino mibali. Bazo séduire même ba papa na bango. Pona ni bozo permettre bana balata boye. Tala ba kola. Tala bana tala mokili tambila mabana basi watamola. Tala ba blouse ba lata tolo libanda. Tala nde ba bimisa mabele libanda. Est-ce que bana o basi ba yeba mabele za type sainteté? Est-ce que botanga mokana cantique de cantique te? Mabele c'est la c'est bu sainteté et sika parole bima. Omoni miliki oyo. Oyo ba melisa ba bébé pour ba santé kitoko et yaka na mabele. Ba yebso ke nini miliki c'est la parole. Parole de Dieu pour moto na bonne vie et yaka na mabele. Mais bozo so bo tika o libanda. Ba tunyos wa mona mabele na bino. Babi nzambe azo sepela te. Nzambe azo sepela makamo bo sala te. Tala elateli. Tala bana mibali nini batie na matoyi na bango. Tala ne ba lata biloko matoyi. Bana ko tala ba kasho ba beta na nzoto. Bine me ko lo batele ba kasho lobi lelo. Ngana loba makama kasho bana bana ote na 99. Batu balanganga ba yeba na ba bande na ngaiza. Na mona ki batu na ba caché na nzoto ba caché ba dessiner ba fleur ba dessiner ba dragon ba bitala na vie na yo tie dragon na nzoto yo yebi ke dragon na nzoto na sala musala au lieu aux yeux crocodile dessiner crocodile wana pe aliaka amela yo kan ça dessin na nzambe plaisanterie ezalate et aux nzoto no dessiner lion pe arozana nzoto na yo o remarquate banotia lion wana na nzoto o komaka kanda kanda o remarquate bano dessina nini eloko nini fleur na nzoto mibali bakoma olanda yo frère c'est l'attirance ya yo lié à l'attirance à parole de Dieu et comment attirance po ba mibali balanda yo mwana nzaba kotia biloko wana te kobeta ba caché wana te nano caché 666 yete yo déjà weli kobeta ngo eza pasi nga nazo reconnaître et na kufi na lamoki to banola na permanence nebite mokolo ngo so apôtre Michael azala nebite mwana moko a mwasi a mobali nzamba lobi lelo na hotel sabino miracle et tozo sambela mwana wana masi ya mobali o akoma magicien lelo mwana wana auti likolo akwei to bandi ko bondela ye yazaki ko a dessiner ba cacher na bino nde botia na maboko
kana caché wana 666 ebimaki na caché oza lioboko na ye biloko bazotia bango oyo bazokebeta na nzoto. Donc il te bon de la prière ekomi makasi. Amen, amen. Basi c'est binimisaka. To bangi si se wuti wapi. Bake benga papa ne, bake benga mama ne, mokolo ngo papa ne mama ne babongoli mitema bayami Yesu. Mwana wana lelo aza nganga, magicien. Kana caché atiaki wana. Era zaka mwana moke na âge ba 10 ans. Mais lelo akoma magicien munene, azo bibisa ba sardine, azo bibisa ba mo. Donc ero beti caché wana. Oza déjà agent Satan. Sala effort, luka kiso balongola ngo. Ko sala ngo bongo te. Eza bien te. Baza na kata clôture wana. Bon, nzamba bitala ta bino moko. Est-ce que botanga Bible? Ba ange babi yebisa bato nyoso batie ba sil. Erozo tia sil. Oza fille ya Jezabel. Et loko nzamba boma Jezabel. Tala. Et Jezabel akizaki basali na nzamba. Azo kosela basali na nzamba. Azo malgré que basali na nzamba. Nzamba boma ete. Jezabel azaki kana reine. Mais nzamba yaki kosilika. Tala Bible bien. Mokola tie basil. Nzamba obenga go phare. Ka erazu ba phare tie na miso. Amatini kole étage. Jezabel a outi na étage a bambani na se. Akufi. Qu'on quitte bato ba kita likolo étage rapide po ba ke tombe la corps à Jezabel ba kuti ba mbwa ba lia Jezabel batiki ka cran ka faro tiaka nzaba zo sepela na ngote mwana nzaba ko tia hote ozo corriger nzaba na kati ya salwana batalisa kingape batu nyuso batiaka rouge à lèvres et teli rouge. Et ça, suivez-moi, je suis libre, nous allons aller faire. Kotia kate, moi si mon collègue qui quitte, et non le bapote Mikael Yeo. Atia te malobi maman ozo kosa. Mais or que elle n'a pas ni témoignage, n'a pas qui peut maman te. N'a pas qui jeune fille, on a 29 ans, on a 30 ans. Azo kosa. Na butu alali na ndoto na ki quitte. Alali na ndoto. Baye na butu babi ozotia mama na tembe olobi azokosa ozomone pe aza jeune lokola yo te siko azokosa siko soit rouge à lèvres yango tia bapesi bacarton nango na ndoto aletia atie abibakisi ebele abakisi na ndoto wana ayoki yango ebima solo nye ezobima solo nye mbala mwana mwasi asutuki na pongi monoko solo ya nye moya kotia kotelema te mwa mosa azui brosse asali eleki lisusu na kikwit de na église akadesi ya kikwit de oyo ezalaki pasteur Mardoché batie rouge à lèvres donc mwana mwasi na ntongo moye te abrose eleki ayebisi mama na ye oyo natiaki mama de boba tembe yoko mono so lobi boba to bakimi solo azui mbangu tina pasteur abisenga pardon kele pe luka ba mama de ba senga pardon moi si wana yaka na kofuka makwenda makola apôtre Mikael aolela bayamisi mwana mwasi Yesu babondeli mwana sola nye esili e na teya makambo na Kinshasa na église moko kote ya Salongo mwana mwasi moko awuti kosoma rouge à lèvres atanga bekri wana te ka erno loba na Kinshasa mwana mwasi abimisi rouge à lèvres talibo bakomi madame Jocelyne de la toilette ba filmer yango na babande na nga peza na olia bakiti na bamesa atanya ukondoko na mona yo achayo na mwamba la minute on a 4 pena katikata saga fufu. Oui, alors est-ce que tu bonjour. Boni. Et le côté et puis qu'il y a mon bureau à travailler tes micros. Donc de tout ça on a eu galère na niveau 0. Tout ça la boy. Moi naza na mbongo vraiment mingi te. Mais nazo tshela bino moi mukio naza nango na agence moko boye Nazareta. Caritas qui dit sérieux. Oh.
Maman, comment est bon donc yo pesa au fouti mbongo kuna partir à poto biso to ya to jibilo. Na bengi ya Scotty. Agence moi ifungami comme on Nazareth. Na kufie. Agence lisusu. Naka sansu mulongo kuna. Pour nous là susu. Kuna iza mamba mulongo te. Yesi afuti mbongo kuna partir à poto biso tozo ke ko récupérer biloko oli. Ah tika boyeko. Yeso mona makama bongo na monte. Bat papa si mbongo kuna biloko ke récupérer biloko oli na agence. Ezalaka. Mais yango bandi. Maman. Leki nanga yebisi ngai mena ndimite. Na lingi na mona ki mona mbeso. Poli kamba boye. Na monde na ne salamate. Mama yebisa kai. Ba pesi mbongo kuna biso to récupérer biloko kolia awa. Ya solo boutique Nazareta ezali boutique où ezali à distribution ya produits alimentaires. Ah! Na sali poto sunga bandeko oyo même ba oyo bazana na peu de ressources. Comme on a été bandeko on bazana niveau à Kinshasa même avec un petit rien. Donc à partir à $10, $15. Donc so na mbongo te ndeko na poto ko sunga yo a ozika biloko kolia. Eh maman Nazareth nzamba pambola ya bakise mikole belé awa na sena mokili. Et bongo awa tuzawa poto yeba adresse awa. La boutique Nazareth a été ici à Kubungate, toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa. Face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Monkoto numéro 1, à face à l'église catholique Ah, c'est ça, d'accord. Bon numéro de téléphone, vous avez monté déjà, vous avez on a 3 numéros pour Paris, vous avez un numéro pour la Suisse, vous avez un numéro pour la Suède. Ah non, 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 non. Nazareta vous avez la Congo ici. Julia, ngana kangisa kia fufu. Eh, ya modé, yo bandika na fufu. Oui, pour la Nazareta, tu as un système en bimbi, dans mon chingom. Bon, ok. Vous allez sérieux. Ça c'est du sérieux. Non, il y a pas qui dit là, ma mesa. Ah, atanya ukondoko. Na mona yo. Na chayo na mwamba. La minito na kata bena katika tasaka fufu. Oui, alors est-ce que tu bonjour. Boni. Et l'autre côté, et puis qu'il y a mon bureau à travailler tes micros. Donc dès que tu as un galère à niveau 0. Tout ça là, boy. Moi, il y a un bon vraiment mingité. Mais nazo chez la bino, moi mon kyo naza nango, na agence mon boy Nazareta. Sarita c'est du sérieux. Oh. Maman, comment est bon donc yo pesa au fouti mbongo kuna partir à poto biso to ya to jibilo. Na bengi ya Scotty. Agence moi ifungami comme on Nazareth. Na kufie. Agence lisusu. Naka sansu mulongo kuna. Pour nous là susu. Kuna iza mamba mulongo te. Yesi afuti mbongo kuna partir à poto biso tozo ke ko récupérer biloko oli. Ah tika boyeko. Yeso mona makama bongo na monte. Bat papa si mbongo kuna biloko ke récupérer biloko oli na agence. Ezalaka. Mais yango bandi. Maman. Leki nanga yebisi ngai mena ndimite. Na lingi na mona ki mona mbeso. Poli kamba boye. Na monde na ne salamate. Mama yebisa ngai. Ba pesi mbongo kuna biso to récupérer biloko kolia awa. Ya solo boutique Nazareta ezali boutique où ezali à distribution ya produits alimentaires. Ah! Na sali poto sunga bandeko oyo même ba oyo bazana na peu de ressources. Comme on a été bandeko on bazana niveau à Kinshasa même avec un petit rien. Donc à partir à $10, $15. Donc si vous avez un bon côté, nous devons nous apporter au sungayo à uzika biloko kolia. Eh maman Nazareth nzamba pambola ya bakise mikole belé awa na sena mokili. Et bongo awa tuzawa poto yeba adresse awa. La boutique Nazareth a été ici à Kubungate, toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa. Face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Monkoto numéro 1, à face à l'église catholique. Ah, c'est ça, d'accord. Bon numéro de téléphone, vous avez monté déjà, vous avez 3 numéros pour Paris, vous avez un numéro pour la Suisse, vous avez un numéro pour la Suède. Ah! Non, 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 non. Nazareta, vous avez la Congo ici.
Julia, ngana kangisa kia fufu. Ya mode, yo bandika na fufu. Oui, pour na Nazareth, dans un système en bimbi, dans Bongo Shingo. Bon, ok. Vous allez sérieux. Ça c'est du sérieux. Aza mwana moto te po akosa ngai abongwani pete po awangata nzambe ya le nazarien, le nazarien, le nazarien, le nazarien. Banakitako koma mokondima atako bapakolaki mafuta na mosakolima lelo yayo bolingo ebateli le Nazareth lipamboli oyo emonanaka tempeni mama kantelobi kolapie mapapu masopi mafuta tokokisikana elongo na nzambe oyo babenga na makomi aza mwana moto te po akosa ngai abongwani pe